Anya soki Sandra Lina lobi biloko wana, c'est parce que Anya salaki vidéo na Turquie ne place azawana. Anya bina na papa Wemba, baninga bakima na poto na ebite so papa Wemba mtebesaka ya kima na poto te. A se retrouva iolé là. Anya Star bobina na ba danseuse ebele le batika na ba poto. Yo se retrouvé iolé là. Nzamba sali yo grâce au komi chroniquer, to mo bengo pe concert na biso. Nzamba sali yo komi pe chroniquer, nzamba sali yo pe okenzela Turquie. Ozo lukoko ta Grèce makolo ti okota France. Koffi Olomide azana na mwasi bobe babenga na kombo Alia. Azana na mwana aleki ba Valère abane ebele na Valère. Fali Ipupa azana mwana oso aleki bane ebele na Valère. Didiston. Oya kota ba maison moko na ba Rihanna modéliste styliste. So yo Anya moko boye fille née au village, grandie au village, expédiée à Kinshasa comme marchandise. Au vani dans la vidéo, on manquait Koffi Olomide, un papa le quoi Koffi Olomide. Est-ce que ça a sens? Si peut-être des acquis vérité. Il y a des preuves. Anya le bibi lo qu'on a posé en Turquie. So dena Kinshasa ngalo ba makamwana te. Alors bi makamwa pas en Turquie, ça ndenge babano ba zobo mususu ba rafine tout mamakamba sala na poto kuna. Na ba mida la Taylor. Naba ndeno bino musu ya moi so ke na poto début 2007 style lo so mukanda te. Sarato la longuisi Diego Milito, style lo micro Diego Milito tika la vie pas héritier. O longuisi mobile et puis mobile abimisi album. O lo sa la promotion ya mobile na yo. Même promotion ya kaka ya maloba, ma kombo kaka ya moi ya fali na fali. Ozo lesa ndaku na ona kombo afali. Po mukolo mafute ko matanga, fali okangisanga. Franchement. Et puis Niki Abossanate, azo finga fali oui. Azo lo bamaka fali na YouTube oui, mais Abossanate toza na deux fali, to ana Foster, to ana Fali Ipupa. Biso to kwa ko funda na compte ya Fali Ipupa. Ya azo finga ne mobile ne Foster. Ozo mona niveau na yebisa Niki. Ba utaki ko tikele courrier na poto kala mingi te ba interpeller ki. Voilà. Ozo finga artiste ba wara ba zakaka na tuna Denis Lesia. Abi ba obada so la plupart ba danseuse ba uta na vie ndeni. Yaki ba keba. Basi ba katula soif. Buka lelo lamba lelo. Donc on est traité le roi katala fumba donc yebe anya kaka ye moko tena o alobi na vidéo na pe Sandra Lina. Yo si danseuse za malonga na mboko aza. Ate ya wazo kana balata kama puta na pe basala makama mabe na se. Mona fana fongoli chaîne na ebite afongola chaîne TNT. Alongo na moni YouTube ba. Mama za raté mwana za raté. Manquement na manquement za. So za na nerf solide to kobela liboma. Anya okoti pe na maison mère. Obengsi wera pa na bino. Omoni makamone na loba. Convocation yate, interpellation yate to yoki on a YouTube. Nga soki oye na convocation etali o carte électeur ba koma chilengi. Oko mekate oko lekate. Po akendaka na quartier la toki selon audio. Akenda na quartier la tete ko faire le besoin la taille ba danser na quartier la tete ba danser na quartier la tete nga na yebi ba loko ba fivette mayamba yoka taille. Ba loko ba petit nga Nicolas sapi ba film ba fanta. Omona ba taille. Quartier la tete nga ba danser za milei. Anya za trop mukuse e bebi sa podium. Nga na nzela ki anya après ki danser za koma na école ya danse. Nenga kosaka biso ne baneno na osala école ya danse. Omoni lelo anya nga na kotele makambo yena mama Tchala mwana. Na omoni ya mwa to balabaki oza taliban. Mama Tchala mwana za nani? Jif. Nga pe na za Jif. Mais na tala ki Jif te na kotela anya. Na demara mama Tchala mwana oza grand artiste ko wela mobile na anya te. Mobile na bango na so ya politicien les chers ba politicien so za mbongo te. Yezaka tayi mbinga. Salut tout le monde, bonjour na biso na Valia Besale officiel balobi chaîne na bino kitoko bolinga mingi oza représenté par ndeko na bino Irano Kiala et Salimo Mikolo bandeko bomona kité voilà to ba kitoko kota pe monde cinéma bomona ki ba gag auto présenter ki bino donc isali penza elengi na ba nyoso balandaka Valia Besale officiel chaîne elengi voilà lelo bo to démarrer les sous na makambango balobi actualité ezali ya kopela toujours ndenge ezalaka kaka bokoloba wana susu nini na monde yango ya théâtre to nini lisusu boye toza wana lelo boye na monde ya musique balobi qu'est-ce qui se passe avec Koffi Olomide et son fils balobi premier fils ya Koffi Olomide ou asala rapena fierté partout dans le monde au babengi na kombo Ella Mara Fali Ipupa Aigle donc balobi yende azali penza honneur ya quartier latin malgré Suzuki bakenda ebele bakenda mais nini lisusu na tata na to mona réconciliation salama qui déjà Fali Ipupa pembeni ya papa na ye tolobaki ete ebele balobaki ebele mais lelo boy a contredit bango pona relaxer ke courant za kitoko mais nini lisusu epeli moto neto ko solo yango bo elongo na Jericho Betox balobi molobeli ya mboka ye likambo na motote balobi akotaka partout quoi okene na politique okene na musique okene na théâtre olegela wapi parce que Kobetox azarana toujours pona ko kanga ben
secte mike nde tozana na plateau Jericho Betox boni kimi ezali masananga irano kiala na bandeko tout ba na biso na chaîne oyo Jericho Betox 207 de la presse mobala litutu ya mbuma na zolo beauté ya deuxième république mikolo ba benganga moko moko de la presse moko moko de la presse obige eloko total yo boye esali na d'abord ndeni vraiment c'est très déplorable hein? Na bana basi na biso ya ba danseuse na ba chroniqueuse na bana basi na biso kwa ba mamichi bola ba Elia no moni la série continue hein ozomona la série continue to baki bien que mikolo biso ba mbali to pemi tala buzo ba bana basi ba danseuse bozo ba makamona internet donc irano monga na vanda na mitu na nzamba sangisa ngana bato pona nini au mona pe ba benga bito benga ba concert ba confrère mais bato mo bazala ba microbe na oti kolanda audio wana ya Sandra Lina obesalinga nzoto malili na mutu lokola Weranson bazotanga kombone lokola mwana moko boye ya alala soki na mabele soki ndenge nini bozo traiter Weranson obi na ça chaque fois ba journaliste ba chroniqueur ba chroniqueuse ba musicien ba ba patrimoine national na biso ba musicien ba leki voir même ba député na bino ba lia ba mbongo ebele be na parlement na Valais lingala lelo ezo ba Angola ezo ba na Côte d'Ivoire ezo ba na Togo na ba Tchad pour na ba musicien so mutu lokola Weranson et puis tout le monde na Weranson papa donc Agnès nani Sandra Lina bon Sandra Lina na osime na osima to ba ino na histoire na ya Anya soki Sandra Lina lobi biloko wana c'est parce que Anya salaki vidéo na Turquie ne place azawana Anya bina na papa wemba baninga bakima na poto na ebite so papa wemba mtebe saka yakima na poto te a se retrouva iolé là ça comportement ya mutu nyoso te fakima yango na lobi te mais faut kima na poto papa yo na kisa so yo zo apuya faut kima na poto waze kwa dealo baba mise bakima biso te bakima na mboka bakima baba mise leti fali ba mise bakima kete bakima na mboka ozo comprendre Anya Star bobina na ba danseuse ebele lelo batika na ba poto yo se retrouver iolé la nzamba sali yo grâce au chroniquer to mo bengo pe concert na biso nzamba sali yo okomi pe chroniquer nzamba sali yo pe okenzela Turquie ozo lukoko ta Grèce makolo ti okota France donc po ye azana na Turquie on a yango manqué ko fait l'omide bongo donc ko fait l'omide ninga azana manqué sous na nini parce que marambo pe Jericho Betox lo bana par rapport ya ba diro alobaki yango moni Sandra Lina à répondre Anya Star azo la sa vidéo que Kofi makam on niki menga zolo ba mama ya bana ya Fally Ipupa atanenga zawana awasane babuzo bane mais biso to compter toujours za mama ya bana ya Fally Ipupa ya artiste monene millionnaire yo Kofi ke no ko entêter niki na ndenge nini to moni même ba photo ya Fally Ipupa depuis 2001 est-ce que non pour signifier que libala ezaki yango na ngina lo baboye Kofi Olomide azana na mwasi bobe babenga na kombo Alia azana na mwana aleki ba Valère abana ebele na Valère Fally Ipupa azana mwana oso aleki bana ebele na Valère Didiston oya kotaka ba maison moko na ba Rihanna modéliste styliste so yo Anya moko boye fille née au village grandie au village expédiée à Kinshasa comme marchandise au vani na na vidéo au manqué Kofi Olomide un papa le quoi Kofi Olomide. Est-ce que ça a sens? Si peut-être des vérité. Vérité, il y a une preuve. Anya le bibi loko na poza na Turquie. So dena kishasa lingalo ba makambo wana te. Alors bibi makambo poza na Turquie sa ndenge babano ba zobo mususu ba rafine tu makambo sala na poto kuna. Na ba mida la Taylor. Na ba ndeno bino mususu ya mwa so ke na poto début 2007 style lo so mukanda te. Basalika omoni bana basi lelo ba pesa biso kanda irano obi ke lelo so ba comment dans la mukanda il s'agit de qui parce que to yebi bande kona biso baso basali fierté na monde ya chronique tozana ba Karine Mokonzi tozana ba Rachel Tumba Karine Mokonzi makambo wana te wana mama Coca-Cola ko tia wana mama Coca-Cola wana autorité morale mutu mese YouTube atu na Karine Mokonzi c'est qui je vois tous les miniatures sont toujours Karine Mokonzi et tous les titres comme carte de lecteur ba YouTube carte lecteur ya ba YouTube zingo lobby. Donc on tient Karine comme mélanger na ba sotis wana te na ba chitoche wana te nazo ngoyo solo bazo so mukanda te Canada atinda ba soda ba kanganga on a kimisa ba soda na ganga ha censé solo ba vérité lelo comme marchandise moi tant na lo ba bato ba komana commenter ba komelo kombo na ye yana bino mukolo na biso nso na YouTube ma mukolo na ba fara jou ah masala ka chronique mais ça va bien kotanga comme yo banga lo likamote oh lelo mi banque tanga comme na fula ngana lelo mi banque lelo la théâtre so ba ibi mwana mwasi tuna ba théâtre nyoso so ba ibi mwana mwasi za grâce anga tana finga ki ponga na ibi ne ba finga ka mutu obengela nga ba soda na finga ki atindi ba soda ba kanganga
nde esalaki yepa yebana na fula ye ozo comprendre donc Anya Star obina pa papa wemba abebisa vie na bino te yoka ndeko ne mona alobi biso moko badanse tomibebisa bavi na biso tobandaki nduma na baage ba 16 ans siko Anya Star Koffi Olomide akokende koyina Fally Ipupa na nini o traité Koffi jaloux o traité Koffi ke azala sima makambo Niki Menga na ndenge nini wana ndeko ne propre ye moko alobi bongo ndeko na ye kasi ndeko ne danseuse yango na lobi biso tozaka na biso ndenge wana ezala abi obada so totali la plupart ba danseuse ba uta na vie ndeni yakeba basi bakatula soif buka lelo lamba lelo donc Anya yuzu traité le roi katala fumba donc yepe Anya kaka ye moko te na o alobi na video na pe Sandralina yo zi danseuse malonga na mboko aza ate ya wazo kanela balata kama puta na pe basala makama mabena se mais koyoka makambo quand même ke ba préparer que lo mo pona wera son omoni kezo sala soni babilo ndenge wana za ba dossier yo surtout wana bimi pona nini ebimi pona Anya Star ndenga fingi alobi makamba pa Koffi Olomide yango moni pe Sandralina ye na video fese to mona irano moni awa mais c'est YouTube na luka numéro no awa muta kufaka te aiza ko piquer ba crise na ko samu yango moni na pekisi Fally alongola mwana na YouTube mona Fally afongoli chaîne na ebite afongola chaîne TNT alongo na moni YouTube awa mama zalaka te mwana zalaka te manquement na manquement zao soko za na nerf solide to kobela liboma mais to bazoloba ke Koffi Olomide azokota makambo oyo itali Koffi akokota makambo wana te Koffi so afongola makono maternité musique te Fally alinga bima te Fally so auta na tout frère bonga boyeba to Fally écouter na ba okesa msuna tanga ba commenter msuba za laisser mwana moko aleki bane belé na Valais c'est Fally Ipupa mwana bandali yo lobe ye moso lati ba peta bandali ya sinkin na ko boma batu pona ebi kuna bande ba bomba ba budaka batu mais na musique na bimana nga yuma Anya eza ba fille oyo ba omoni malédiction pende na toyoki ndeko na lobi akosela ba papa batu ba viola ye cop na bango baliaka la to yeso na likambuya Anya okoti pena maison mère obengisi wera pa na bino omoni makamone na loba convocation ya te interpellation ya te to yoki on na YouTube nga soki oye na convocation etali o carte électeur ba koma chilengi okomeka te okoleka te bobengisi wera yona mama na bino wera ya to sepeli nengo zi mwana na orchestre nzoka ne bolambelaki wera c'est l'homme explication c'est la vidéo to uti kotala pour mon internet ya so ezali ma musique te ba kolobela wera makamwana donc wera ba ozele na ndako mo balambele biloko ba mvute ye oyoki Sandralina alobi nini mabonela mampata obonela kapena na félicité wera ya te balamba biloko miningi ezomata likolo ya mire oyoki Sandralina nde alobi auta poto na jibe baya rapide babetela concert ya mama ni mama Olive baya mbango babeta concert abina vanda na kwela kwa lupango noko na ngeza clôturer te tozela wera ya te objectif mfutumo ngezani palinga Sandralina soki pe akoma mwasi botola mampata place soki pe balinge koleka badanseuse nyonso po akendaka na quartier la toki selon audio akenda na quartier la te kofela biso la taille badanseuse ya quartier la te badanseuse ya quartier la te penga na yebi baloko ba Fivette Mayamba yoka taille baloko ba petit nanga mikolo sapi ba film ba Fanta omona bataille quartier la telinga badanseuse ya milei Anya za trop mukuse ebebi sa podium ebina déjà to mona balongi tima mona ebina podium aza mukuse ba okeso bandima ye mais na quartier la te to taille la plupart badanseuse bazara milai vrai ou faux Kobetox Anya Andra tokota likambo te parce que tous za fanatisme te kota la makambo to ebi biso nyonso ke Anya azali parmi ba danseuses basali fierté ya mboka na biso basali fierté na mboka na biso après yango après ki danseuse akomi nani Chronifuati ngana nzelaki Anya après ki danseuse akoma na école ya danse nenga kosaka biso ne baneno na osala école ya danse omoni lelo Anya ngana kotele makambo yena mama Chala mwana na moni ya mwa tubalabaki oza taliban mama Chala mwana za nani Jif ngape na za Jif mais na tala ki Jif te na kotela Anya na demara mama Chala mwana za grand artiste ko wela mobile na Anya te mobile na bango na so ya politicien les chers ba politicien so za mbongo te yezaka tayi mbinga na kotela Anya mais soki lelo Anya pas sali mabe lo biteke na kotele kaka na ko démarrer na ko yebisa vérité tozo ka soni président Fati le seul président au monde je pèse mes mots basala ke direct. Cela veut dire à YouTube Makas. Le seul président au monde. Bah yuma nyo soto ba président ba sala ba direct. Fati so tali mutu moi za pemena na sa ke direct. Donc na direct ba ko ma président république. Mais ya signé nango pour ça boyika za président union africaine. Vous comprenez? So président so tala biloko na mboka na ye. Oyi biloko so to sa na internet so loka mboka ba so mutu so silate dollar ekangami na 20 likola biloko lo ba Anya ba osala. Siko loko linga ko mvute wera. Tala siko.
c'est que yeba Jerry Kobetox bandeko bazolanda biso na Valia Besale officiel déjà chaîne balinga vérité je crois na kati ya nzungu ya basango tolinga koyeba penda source ya likambo kotala Niki mama na Fali mwasi oyo tobot abotana ndeko na biso Fali Ipupa artiste monene na mboka na biso kokota na moi ba discussion avec maman na biso Nana na habité likambo zaki dit à quoi qu'est-ce qui s'est passé omoni Niki makambo déclaré na oki bato bele ba olo ba ke Niki azo déclaré ba tia na ba droit na ye omoni na Congo bato ba luki makambo ne soto eza ba Elia na ba mami Chibola boki bosali oza na camarade no mo ya mobali ya Ekobo boki bosali Ekobo na bino boye nango na télévision boye ko lakisa ngo bato Niki azo déclaré ba droit na ye ndenge selon les informations na zui ce qu'on a zo tuna ba droit ngo obota na Fali Keina obotana Fali mwana mibale na komone peleki makasi ba français ngo Fali palingika ba ke mwana bana mibale si ba droit zo déclarer yo moko osali audio le bike Fali atinda ka monga bana sans muto a rappeler que ozana bana awa akipaka bana bien atangisa bango na école cher oki Keina asali chaîne albi bientôt nous allons voyager au soki 3 pays ça montre qu'il y a mwana millionnaire donc Niki ninga ovana avai na kombo ya Fali Ipupa maman ya bana Fali Ipupa même si ozaki femme légitime oboyaka na ofali parce que mona kazane musicien ba lox akozwane vite Nana Ketchup obo finga ndumba parce que ngai je m'en fous je suis Nana Ketchup je suis ba fan Jerry ba fan bo finga ndumba bo finga tiel lelo yo asipporta Fali lelo tala kozala moi sa musicien za passi bo tuna maman Amazon bazweli ombanda bayembeli enzembo obinenge salaka na mutema donc ça passe mais Niki quand même pour information assez pas bala na ye ngai na ye koloba bo Niki abalate ti lelo abalate azelaka Fali Ipupa et puis Nathalie na oki na yodio alobi ya loba ko bota na mobile misu na vinete Niki lokwa yo lotaka ba butu Fali eza passe fala sa komana nana ngai ngina loba boy na ko simba suni Niki te Niki za mama bana biso so na zo simbe zo bimana kwa gera zo manquer moi sa Fali pour Fali pas aussi pour comment appelle Jerry ba Niki Fali pas aussi ka ko ba peke non le loza Jerry ba fan ko comment appelle Jerry ko comment Jerry Niki te ngana za côté ya vérité Niki azo la vérité des irne libala oyo boya kala mobala kanga ona mobali mususu okomole la vérité des irne pour Fali akomi na mbongo OK ba fan azana mobali na ya gagner une élection premier tour parce que na okene côté vérité ya ona ina lo baboye famille ya Niki Menga Barcelone boza wapi ba congolais to komi ko sala soni ya nga na wasenga na mundele YouTube faut comme on le et comme on l'accès na écran placement na biso pour makambe bele ba mamebele ba na ba Android té moi na mo boko fingi sa famille bo ndenge nini mais sur déclarer ba droit na ça défaut et ça m'a est-ce que ba droit au quoi déclarer na YouTube est tribunal ça les seuls moyens pour faire sa communication par non quoi encourager bêtise té YouTube est parquet té est tribunal té ce qu'on déclarer ba droit a ebi numéro a Fali a ebi ba famille a Fali akene na ba famille Fali ba droit ni nazo déclarer ba sonki na libala to ezanini po mona déjà bazoration bon selon les informations ya mbolombolo na yo apesa mbongo afuta afinga banani Nana Ketchup mbolombolo na yemo amosa munene andokata ballon na kwa ya nini ya pumbua nani ngona nsusu saratola nga tanga bakombo ngaso moni na boy kota kata ballon na bandala andokata ba ballon kota ya veni pumbu kuna ti ayeko koma chronifoati yene mtu bafuti mbongo po aloba makambo azoloba wana mwasi ya Diego Milito obi Diego Milito musicien na biso ayembaka kitoko saratola longwisi Diego Milito ti lelo micro Diego Milito tikala vidi pa héritier o longwisi mobile et puis mobile abimisi album o lo sala promotion ya mobile na yo même promotion ya kaka ya maloba kombo kaka ya mwasi ya Fali na Fali ozo lesa ndaku na ona kombo ya Fali eza na sens te makambu ya Niki na kosimba Niki makasi te Niki na yeko boko tsangana na ndako ya Niki ne na Top Congo balobaka irano ko tsangana na ndako na famille ya Niki na koti papa kuluto ba Niki oza wapi pekisa Niki alongo na YouTube po mukolo mafute ko matanga fala okangisanga franchement et puis Niki abosana te azofinga Fali oui azoloba makama Fali na YouTube oui mais abosana te toza na deux Fali to na Foster to na Fali Ipupa biso to kwa ko funda na compte ya Fali Ipupa ya zofinga ne mobile ne Foster ozomona niveau na yebisa Niki ba utaki ko tikele courrier na poto kala mingi te ba interpeller ki voilà ozofinga artiste ba waro bazaka kana tuna Denilese Denilese ko boganga ba waro ba na mbongo baza organiser moko ba fanatika Fali wana so ba che cash money ba fundi Niki lelo ko sama na ba waro
musicien soit déjà kalamingi te producteur à Michael Jackson bato bazomona ngo ndire baje prochain album ya Fally Ipupa amoni ye wapi aboni ne nzembo ya R Kelly yango moni ba yesa bino featuring eza malamu ta bazo ba featuring bino bazo ba tenga na ko sa featuring na ba musicien nanga oza limité producteur ake mona Fally wapi na album na nzembo ya R Kelly ancien producteur à Michael Jackson tanto koloba o eza ki jalelo yango moni papa kuluta ba Niki zwa autorité ya ba yango moni biso baluba to bien bintu bia nukweu papa baluba ezate baluba baza très strict na bana na bango yo mona bana biso basi tata koline na zonda kote prévane irsila lo bana TV ni baboya zonda ko na za star po na za mwana muluba baluba baza très strict na bana na ebite bena kuneko vraiment boli baboya zonda ko tokota na entre parenthèses muke baboya zonda ko veut dire que exila zakati lelo pa na bango azaka pa na bango parce que za kwena na propre ya mwana muluba mosa zonda ko toko mosa ki nduma wando kota mibali ti ba ko balondo bimina ndako streetir na biso balufale ka exil pechanga za mutu akozanga ndako kasi wana yo moko lobiti yo moko lobi azana ba boutique azana chicon mutu a jouer na ma grande famille papa tika pa ba biloko wana ba Cobetox ba parti Cobetox quand même ba film international mais Jerry Cobetox 207 tika na songela nanu pardon yo kimisanga maloba pardon ça mais mutu pasi na songe no Sandra Lina Sandra Lina na koti na ndako na bino na koti na moni yo Sandra Lina yo lelo zo ya ko tenir nani Anya Rigueur yo na Anya boza ba fufu ya même mbadit oyebi ke Sandra Lina ke na betisa tatouage ya sika akosa ke za tatouage ya kala eza molimo ya JB eza na kata nzoto na tala niveau papa lo kwa JB mpiana millionnaire mwana mobwe pona musique akomo manquer JB bimana nzoto nanga JB wa osani na bandoto nanga JB bimana nzoto nanga oh kofi na JB mutu na lota katile no na elengeza JB bilo kwa bongo na TV siko yo lelo ningo bimake yo nde se Sandra Lina omeli bangi makase pe yo ka français oloba 1 minute soki 1 seconde na sengika 1 seconde est-ce que 1 seconde ezala donc azaki na suya diamba na Marie Laure moi kapea yo pe ba tumuso sala ka ba direct vraiment musu pe yo na kwa ko simba yo magozo kotela bafana na kwa ko simba batu ba ko mona nga mabe donc baza bana basi mo bazo kele bazo ki sabiso Sony Sandra Lina yo posa demo ka demo lokola Anya Star botika via Koffi Olomide botika via Wera Son oui ton dimi ma pata prière neza makasi Wera kendaki te mo ba voter ezate mais bana basi bon na ba danseuse na ba chroniqueuse basengaka ba musicien butu moko na ba danseuse na ba bango moko afuti hotel ye moko afuti transport ye moko apesa na monga carburant ye moko après oya sala kwa omswaza na Grèce obi waza na Grèce wana obi Emily Gloire Lang okomo tanga koma musicien yo ebi mbeto te tolala na wate siko bolala na esala nini tonga ba lokoti na lisane bungi na lisano yo kanisa ni bakozo ba kolongola aigle jaune na ndako ba cheyo baza bana baso bazo sambwisa biso na internet lelo so tozo fingama eza pona bana basi baye na mompono na bango balongwe na ngo libanda baye na ngo na kinduma na bango na kata internet donc ngapa na ngape na ntuka ba koleka te donc na Sandra Lina na Anya Star bango so ba demo c'est ko protéger Niki hein merci nani kono mono tanga de Niki na problème na yete na so beke na so boya ko sima Niki makasi pona za semeki na yi na mama ya bana na biso mais na ebisika papa kulutu na bango apekisa Niki mukolo mafute ko matanga nga pavillon 9 pour nga soko kangisa en tout cas na insista pena bo changa na pavillon 9 que dessin c'est son la ndio bien comme analyse au condamné non Koffi Olomide au comprendre que Koffi Olomide salini est-ce azana innocent eza Lina azana preuve au Koffi Olomide ba so na Niki ba so alobi azana ba preuve wana ba video ezali wana boki avant goût Turquie moni batu bakena Turquie moi mutu ebebaka na fingi Turquie te même batu mususu bakena ki Turquie na loko ne kamusi batu nyonso batu mususu bakena Turquie na ndinga bete ndinga za wana olabuka mabolongo na se po ndinga za na ko mata dingi obi dingi bako ba mataka na Turquie okende Grèce ba pesa boussole mutu amema ngwa yeba na raté siko ye azozela kota wana après akende ko kota soki France soki Belgique ola ko se concentrer na makambo wana yazo kota makambo Koffi Olomide donc to kolexete quoi Koffi Olomide za mutu age na été Koffi Olomide mutu age na été donc ba lokwa ba Sandra Lina eza mabe asala kala yango lelo envoutime comme sala. Voilà, merci Cobetox balobi toujours na Valia Bessel officiel à on déplace vérité zalaka. Bolandi vraiment Jerry Cobetox a sanzi a bombe le côté. Mais Jerry Cobetox au rôle gaboté sans muketo pengle mon kamba théâtre parce que to yoki ke na mamba théâtre pe zo pela moto mamba bele les gars qui awa mais na habité sikoyo
suite ya dina na sila bisali za ndenge nini makambo ngo c'est sila ngo nyonso complètement to comment parce que makambo yo et puis maman Makila to yebi ke maman Makila kufa ki atika ki biso to yebi te il paraît-il que programme ezaki lelo me komi lobi na yebi te ba programme ngo za ndenge nini programme ezali lobi corps ya maman Makila robima na hôpital ya 7 na Njili to wana avec drapeau na ngana wana mais nazo assurer ka mutu no safinga ngana YouTube kozala te micro na historique système na beto na vidéo moko na ngana bete na conférence de presse ya coquette to ebite so ba chanza ngo place liko na ngati ngaza bongo na beta mona mobo ya journaliste na répétition kabosa akata répétition ngaza bongo ngaza mala na la tête de l'internet omoni ba biso to boma ne manzaka ngana mona bichi ngobila Romain ya bichi ngobila nga na ebine basima mutu na liboko bakene braza so na ba YouTube to bima ba yuma na ebine bakolekisaka mutu na se ya barge wana se ba pont wana na koti ya ti bato naza mwana na koli pela libanda makasi mais mwana ya professeur mais di mozo bo tanga kombo mwana ngo tangi te kombo te siko yango na lobi ngai soki na kutena mutu afinga na YouTube na kozela tena ke nokangisa ne ba muso kangisa na beta ona vidéo donc nazo assurer ba te belé mais follow beta pe blandi palade parce que to yebi mafuta compliqué te me blandi mafuta ça peut chroniquer za makasi yo ne to yebi osaka na problème blandi mafuta mwana na kotanga communauté na émission na nga yo mo banga no blandi ni boye vraiment ngai pena donc otanga komona mwana na pena na yebi te na kwesi nini ya za parmi ba chroniquer za minene oyo yebi ke soki likambo yali achaka pe mai na munoko te za parmi maneni ba chroniquer za minene na mboko yo kotake chroniquer ah yirano bobi sa kopo yo chroniqueuse on li pom nini osaka na ngona blandi te ngana ko za problème te wana za mona na bimisi na ndola accès basala sans tabou muta pesa information ngati ay bolo ba bêtise makasi na émission pona nga kele tuna kele ko chaye micro ngam na omoni bane be na internet ba yango mona na ba ke ngai na za wera son ya chronique ya théâtre ngaso anyo tanga bana o vantar te bango mo bayebi et puis ba binga bana na yo leki na ngai ya motema tendance di binga la sirène mwana moko leki bana no surtout na valeur ba jaloux no tangi comme mwana ba jaloux na ye mafuta et bon ngai on tanga autorité morale bona ke tanga comme mwana mais lobi maman Makila zo bima ko maman Makila bima lobi to kolela mais lelo réveiller za pa major bisadidi na kwa ya Birmanie wana na Bosobolo to ya wana pe belé mais na faut pas personne na moni pe mutu mo finga na YouTube non c'est pelisa major moni matanga peso ezangi bitumba mabele to uta matanga video skit na tuna matanga nini ezanga bitumba bu faut mo bitumba ne sanga mo mona bino conférence de presse à coquette bo sala pe loko te comment moi on monte ba délocaliser ka nini conférence de presse ba longola ngo sikeza pona ngai pona ngana mutu te pona ngana tomboka ka coquette jolie ça s'habite ya nga tomboki pona mémoire zonga to changer place to changer salle bana zana ba vidéo na osenga good na régie ba balancer biso vidéo moko oto mona yi blandi mafuta zaki très fâché pona sala ngo pembeni abengi ba journaliste mo bo pembeni ba yuma pembeni ngana sala wana na sala ba image pembeni na ngate na sala ba image wana nga vidéo na ngata lango na zaki na batu lokola ba Aminata son père po pecho nazo tanga komo papa so botie na âge ya ménopause ngana utakupa modero zana makasa bota bana ya bota mina âge ya ménopause pas modero biso to bano ba dudu soupe ba Jericho Betox quand tu l'as fait mon président Alain mayonnaise yo ba partout yo ça là yo génération na pas ya modé yo tanga na bana na wana za ba médiocre mo mais na monde chronique azo chomulu nani il a no ebate nga na pesa ka makasi yo manga molo bana poto tu so ta boko mele na commentaire te pour le moment se préparer déjà be maman Makila ba ke o ya mais nena zo kanela on est na beta moura de la presse nena o monela so pe ko ina Rémi pe te Rémi Kovo te wana mutu nanga Prince Lomba te Prince Lomba pe mutu nanga ozo pona bilongi na monde nazo pona mais mutu na ciblé pe na moura de la presse parce que il faut te éduquer pe na bato ozo comprendre ozo comprendre il faut te éduquer bato donc on est na monde on est moura de la presse on est na obeta pe mwana mo ba beka finga nga batinela nga vidéo po ngana na mukili mo baso ba finga batindelo ka vidéo musope te wana petit nanga palais koloba manga mwana te wana petit nanga fani katale ajité sali petit nanga palais moni bana msusu moka finga nga batinde pa président ne mobo ya yuma mo wakina France boy petit benga bive so to fingi bino te to finga banani ebuka nga maman maseki ve kola na muto na tenga na finga yo ne pona yebana mote ba mo ya manga na émission surtout ba autorité morale irano j'ai 10 ans na lingole na internet sauf quand on a boire comme papier qui venait de bosser là-bas IST bosser là-bas car bosser là-bas pas là-bas danger na boire na comme PPD et puis dans sa charge à famille
Aujourd'hui, 200 $100. Ça veut dire quoi? PD, ça veut dire quoi? Il y a des PD aussi dans le monde. Il y a des internet, les journalistes, les PD, comment PD? Na vai na kiti ndeni. C'est tout ça. Na vai na kiti tala. So ya misko moko mona bando cha babu. Oh. Babu. Mais nga avandi poser parce que Francis tu au mulu ba cher. Faire go la gangaye na court circuit. Gérer Kobetos ko comme appelé te pour na IST ça $3000. Et puis ba cop wana ba. Et belo tout monde ba. Nga ba benga nga zana biso na vérité le na oluka na sa émission spéciale nga ba benga nga pa mutu. Omoni intel car on attend mon na sombeli. Nga jona e. Gérer bana mike. N'était les pas l'argent sale. Te kocha ba resina busoba. Kocha ba resina busoba na te. Te pese exemple ba petio bazana ba carne. Ba resisi otali chaîne exemple TV et pesa makambu yango ba resisa na ba car. C'est ça il fait. Boyo que ba resina ba busoba. Te pese exemple. Yo lobi ke ba o ba petio ba komina ba car na monde chronique. Yo boyo tani ka ba resili buso point. Te pese exemple. Te ko ta ba belé, ba c'est belé. Ba c'est belé. Ba moura de la presse pe le lot tozo mona. Boyo Monique yes ça se comprend. Moura ba resina ya internet liboso. Ça se comprend dans ndengeni. Ça se comprend. Mais ça musala na influence. Micro soyez pena so lo balokwa mobile. Oh. Soyez pena lo balokwa mobile. Jéri. Mozolo bazana kasinga na lo bit. Soyez lo balokwa mobile. Na peso indice moko. Moni na loba. Tala ba expression faciale nanga et corporelle. Tala maboko nanga. Moni na beta boule. Jo. Mais bon ba beta boule. Tala bango pe indice yango wana. Tolenga te bato ebele balengisa bino nga na futelaka na ndako mo appartement $250 fo mbongo toka vérité mosusu ya grâce soki niao soki grâce niao mwana mobali paritile azalaka na mwasi ya mwana mobali ya mwana mwasi oyo amema ye ba Dubai oyo amema ye ba France mais soki oye na internet oloba nini baninga bazozwa nazolelo mabe moi mutu apesinga koma mokua moko de la presse ye wana donc nazolele mabe donc soki otali na chronique bato ebele baolia bambonga mabe. Mais sort nango, zamba frappé bango. Merci beaucoup, Jerry Kobotox Babi. 207 il y a chronique musicale, chronique théâtrale, chronique maramutu et senga kana maramu YouTube, azawana partout. Après albi bientôt là, bozomo na maramu belé, to redévoiler te oyemo redévoiler. Mais Jerry pena li solo pena makasi. Passer de la fois le bagi ngoti qui pédé continue na théâtre bokangai. Qui pédé continue na théâtre, qui lesbienne continue na théâtre, boya to sambela. Faut to loba ngoti. To be dikateur biso to moni muta théâtre moni muta sali mabeli banda e sala ngo théâtre bo biso mo basa ila biso te to sala ngo te me faut retrouver pasteur était à Kanda parce que yepe mukolo mutazana makambo pena simbi baton wana ndeko nanga ya kati lité ya Kanda ayebi aza kwa yumo lité ya PTT zo comprendre donc ayebi ki aza chroniqueur te aza analyste eza ndemona ba mbuta dikasu lité ya PTT yuma lité ya PTT za yuma. Ok, pour toi, moi, ça bing singate. Européen, on a âge, on a c'est moi, ça pour toi, bing sang à poto. Non, mais ma ça pour toi, linga. La linga en haut, c'est. Babalanga na vidéo, tu le mariage est si là. Et bon, âge, mon premier ministre, c'est la moi, ça poto. Linga en haut, t'es comme un pauvre, comme un vrai moumbu. Ça va ça poto. Et puis, ce qu'on y est à savourer, on a nous mampouille, on a une autre longolango. Allez, ce qu'on met qui 100 mètres. Kintsantsa. Bientôt on va bien ça. Maintenant ma foot peut net toyoka simba te peut-être yango sala pe. Émission Siligo ya. Tangi soko ma foot. Et puis sokanda. Ma foot ni simba te. Peut-être net toyoka ba masoli peut-être pe simba te par rapport à. Na liste mi ba no changa na kati. Net toyoka ba masoli. Yo oza mopandisa ngo ya lelote, oza pe cameraman au film ba donzinga minene o bata ma pe trotika na simbo na irano kiala. Au film presque ba tu belé na théâtre. Vérité mon no yebi amuti. On a refait na kiti te na lati na lati le on a bien makasi boleki na gloire mbaya mikula zo ponela yana e na mutapoto te mutakini pas parce que bata poto tanto soka to loba osko mutakini apesi yana mo eloko asia bien boye na va na kiti na vandi pe na bona lobela mwana c'est na ali boma. Merci Jerry Kobotox, n'a habité un mot de la fin par rapport à l'émission Nabiso et puis surtout ben salité les qui tellement tourne dans le monde en européen à chronique qui n'a habité parole ni noko pesa na bandeko balanda biso ben sanité na sepeka na yo pour le bien sanité et leki na monde chronique merci na chronique oui na kata ko loba na YouTube na chronique au sentir ngwa et sanité liboso Paulette Kimuntu o loba la président okufa so akufa essaye lote mwana ifasik mwana journaliste munene tama kamokelo bana na TV ba finga biso to za ba YouTubers
mais na tunaka Paulette Kimuntu, na tunaka Charlie Prince, na tunaka Papi Mboma, o asali beza innocent na Gezi Mawete, beza ki toko bongo mona ma internet. Eza nango beza nde. Na caméra filmer bango. Boni buzuso baboyoko. Mona lenga YouTube oye. To yisa bango ko to sa iza film ka lufungula. O nga saka na B1. Yaka na internet championnat kalisu. Oko to sa kuna mwasa poto zalaka, mobala poto zalaka, nyosa poto zalaka. Teva kini esuka na maya matete. Ba mona na poto ndeni. Yaka YouTube. Monde ba tosi na YouTube. Uzo puye no beze ça rappelle bien. Ça rappelle bien ko poto zo matiele tinga na olinga. Tu peux na mo segelo mo beze bato. Comment senga kuto eza la suite? Ça la kalami te ko no sala bino beze mon meilleur beze du monde. Na lobi boy Paulette Kimuntu okolo bana président bongo te président Kabila kufa ya Tanzania kufi mukile telemate journaliste penane na mona moi si wana ndi azala. Donc allez-y comprendre que mbonga katanga ne mtepe. Moni mbonga katanga yana mvutuma. Na kota politique te obenga ngaya to solo la politique. Merci. Bambote nanga na Francis tu muluba cher mutayi sanga ko koma PDT ISS à $3000. Bambote nanga na Drisha motomètre beba zibeba za kinya. A Drisha motomètre mon à Londres ça na une année ayiko tonga ba mapango. Bambote nanga na garant de la nation. Mve nanga garant bambote belé bambote nanga na parti Kobetox au monde nanga massa nanga jouer ba film international. Tala na kuluna tala na ba film belé bientôt kutu bozwa biloko sika. Bambote nanga na Papa Bumba. Donc na biso ke nazaka fan ya Joe ya vanda zotala ngoyo. Papa Bumba somo. Na bosanité Jogo Gole Jogo Bogar quoi. Donc et puis na moni mwana ya maître na biso donc Kiala. Donc maître Ndoulaye Kiala donc fils donc merci beaucoup. Oya linga finganga. Oya linga finganga azupe na numéro nanga. Plus 243 90 36 30 165. Comment maniki o ba ofingo trop. Anya kuta ko lukolo pas même na palais. Te nga za te OK otala commentaire baby c'est le journée nga ko te bongisela nga journée. Nga linga ba finga nga makasi. Et puis des fois moi za kana ntoto na ba finga nga litutu. Et si o finga suni mobala slimi bo. Na pene lo na nga bien. O basi ba linga. Mbongo na nga bien. Loko yo kasi loko ni mbongo. Donc o finga nga na boaki boss GB L multiservice GBL multiservice donc boss nyo surtout bo fuka manabino donc boss LGB multiservice donc somo et puis na ke côté ba joueur na moni mbala moko Oscar Manitou les millionnaires en culotte ce que moni que monsieur peut-être dérangé yo supporter nga senga pardon za signe ba faible na bi makam na lobby Anya Star ko faire ça muninga noti mekaki kolambela wera biloko ba mvuta omoni ne vérité bimi donc eza passe mingi na bino ba danseuse boutaka na vie ya libanda boko selaka ba leader makamu donc eza passe Lina ba boto zangisi nani Lino bosaniti Sandra Lina bon Sandra Lina akoma pe bezi c'est le rôle nga bon yepe na lobela mama jiba muninga nete bon yemo pe alobela na tika na nga comme ba président mususu pe ndeko na biso bête sauvage pe zo ba mbote bele yepe na ki sous témoignage oh basé le kolele na la zamba bino basé le kolele na zamba nene ça tango ya passe c'est non la seigneur kolele en plein de répétition il paraît-il libette sauvage comment m'a passé obi ke abala passé après la chaîne internet après c'est mbote asa ite voyage moi abi basé le kolele en plein so basé le kolele le so mutaliba na mutabonga kiango yo sika bakisi zabe wero yo c'est bon bazo confirmer que maison mais za okese ya bakisi ya na mundi wera za moi ça pasteur so ala ila bakisi merci Jerry Kobotox balobara likambo na moto te yazaka na ye polele sans frontières donc si vous avez un problème na ye oluki adresse ni ezali numéro contact je crois pesi o nous samoni les propos tennis ça n'engage que moi bokabola biso so ya sali erreur ne bo condamné 10 ans de prison ngai 15 ans de prison les propos tennis ça n'engage que moi. On s'en rappelle trop si on a bon moment parce que je pèse mais mon ami m'a ramené lobby. Moni sikoye na tribalisme. Kasi ti yango bosa trop si. Teza question muluba tenga na bandi koloba. Obi ngano bino oyo si c'est mission te. Ngelo ne komisuma. Na yamba fumu toto na 2013. Azo finga Kabila Rwandais. Nazaka muluba. Nga bandi makambo lelo te na yeso ke na lingwele. Yango tino lo bana n'importe quoi. Maman so tala mission ba binzambe na ngai. Ozaka na Kishasa, nazaka na Kishasa tililo. Tililo la ta succès ta quartier na kota te. Kanganzoto. Boyo bien ngote mpini. Tuna bunkongo bi mpini eza nini? Ha!
ozate là misu téléphone mutetikali ekolanda sima mais to bosa nti vo simoko boye fallait to mais je crois bandeko bayebi déjà sur internet mambo c'est les cas qui eleki ozo ngeto chila bino bino live nangi na basolo mo boye niki Barcelone ex mo sa fali bimisa Keina na makambo na yo obi na tele vidéo mo niki Barcelone à moitié ni na mbeto azobenga Keina aya ko enregistrer ne bazo finga na bibembe na bato bibembe na bino boza bandoki na misu ya mwana ya fali nzami mutu pasi ce qu'il fallait faire récupérer bana et bazo bebisi les bana éducation ni wana eza pasi so bana akuzo pe bana officiellement te yo mtu zakana bango bongo fala sa ngo makambi no loba ko senga pete comme conseil ko pesa pe conseil aso bana officiellement na conseil pa nani pas fali poupate yo so ebi kelem so fala sa na besoin so bana ni kina tingama na bana po ak déclarer ka ba droit ba jeune yango wana le roi babala est civil yo bobo c'est so ba mariage civil donc le roi babala civil oboya divorce l'autre kaka butu moko ya fali yo pe denzembo na mwasi na nana Comme pelisi moto denzembo ba sous sama problème ni sous ba problème ni so denzembo ye ba yemba niki menga mama Barcelona na ngai kala wala ba bwaki yo parce que nana ba expliquer chera boy na ye libala moto ambongo aponi na ye fali pupa na ye yo siko na YouTube yo azaka ndumba azaka mobali ka fali da ye biso osole lota na bimina wana kena. Merci beaucoup on ezaki 207 ya chronique balobi Jerry Kobotox ndenge za kaka abomba nini kambote ya za rapena ni kamona moto te quoi. Donc vous allez toujours branché scotché na Valia Besali officiel chaîne bino bolingaka mingi na boy na musika na pesi mbote na papa na biso Jérôme Balobi Jérôme ici ko zami papa merci beaucoup na encouragement surtout na ba conseil aux pesa biso et puis na bosanité na yemoko la patron na Valia Besali azolandanga na Paris et puis bana na biso nyonso balandaka biso na kati émission nzongo ya Basango surtout beaucoup plus na Canada na moni Jackie Kabongo Nicole Mukadi Judith Mukadi et siko ezwami bino pona kolanda biso voilà ezagi esengo ya représenter bino émission auto monani émission ekoya bye bye.